Merci beaucoup. Kandi Kovodo, nayebisaka bino, tosalaka nde mosala, mosala nde ezali awa. Omoni, Kandi Kovodo, nayebisaki bino ntango nayambaki ya Pekosi, nalobaki le de tokozala wana, tokabola mawa na yali pekapeka oyo auti koperdre papa na ye. Ezali Kovodo oyo bolingaka mingi, oyo asalelaka bino mosala. Antuka naza mpe awa na moko, naza mpe awa na moko. Kandi nayebisaka bino, totala oya Pekosi alelaki, lelaki, nakufeli bandeko nanga baye te. Mais awa nde soki tokoyeba nani aye, nani aye te. Okobodo alobaka mingi, nalobaka mingi te. Merci beaucoup na Maradona Miss Motema na Nusi ya Miss. En tout cas, Maradona Miss Motema na Nusi, napesi yo mbote esika ozali wana. Basponsor unique, bapartenaire si ya Remi Kovodo. Merci beaucoup na Ken Mosengo, papa social na États-Unis d'Amérique, napesi yo mbote. Napesi mbote na ngai na Emani Mambo, balobi pesa makambo, ozwa makambo. Napesi mbote na ngai na famille Libota, balobi famille Libota oyo etikaka Remi Kovodor te, famille Libota oyo baconseillaka Remi Kovodor, famille Libota oyo bazalaka keli Kovodor aza na likambo oyo babengi nga mpona conseil. En tout cas, napesi famille Libota mbote, mama Nela, mama Diama, Belleville la patrona. En tout cas, Nzambe abatela yo, nzoto ezonga ndenge ezalaka. En tout cas, ezalaka bien, malade esalaka mabe wana mpena, nzoto ezonga en forme ndenge ezongaka. En tout cas, ekozala bien. Napesi mbote na nga na bato nyonso bolingaka nga, bokonse bolingaka Remi Kovodor na mosala nasalaka. Ka nde nayebisaki bino, naza awa na matanga ya bali pekapeka. Toyeba kokabola mawa, toyeba banani baye, banani baye te. Ezali Kovodo, kamera nanga ezotambola. Ntango nalobi kamera nanga ezotambola, ezotambola na ndeko balance mpena ke bamona bandeko, bamona ke toza awa deya na mort, bamona ke toye kokabola mawa. Makambo eza permis, s'il vous plaît, vraiment avec. Ya pekapeka, babi yo bozalaka na papa, yoka makambo ya Charle azoloba. Papa, vraiment, ata bino moko, nakozanga papa te, nazangi ye na minute. Wanda. Cher internet, tokundi mais papa ke papa kuna koba Kovodor na monoko. Oh, Kovodor lisusu. Ayebisiki peka mazoa, mazoa Bernard, mazoa Bernard abengana mokinzi ya nto Kovodor abe bon. Papa peka kufi na komba Kovodor na monoko. Abima ayebisiki sikoki peka peka nga azalaki abi mazoa Bernard, mazoa Bernard bengana mokinzi ya nto Kovodor, bengana mokinzi ya nto Kovodor. Ya buyima nini opartage na? Te, vraiment eza mawa. Nalobi ya ngai, nasepelaka na ngai na ya nanga place ya mawa boye, na partage mawa na moninga ka nde Bible elobi tolela na baoyo baolela. Ya peka aza ndeko na nga, ya peka aza pena ya ngai, ya ndeko na nga, po efaneke ya peka alandaka bato. Naoloba te po atelemi wana avant kuti yaya nayebisaki ya peka alandaka bato. Yango toyebi papa na ye aza mpe papa na nga, papa na yo, papa na biso nyonso, parce que ye nde tabota biso. Donc mawa susi kaka toyokabola kaka mawa, toyorendre kaka papa hommage akake na ye na. Oui. Bongo papa kufi ba mon passé boye. Hein? Vera daye ba mon passé boye. Numéro ya moto akordia wana. Yo nanga toya lelo ko. Ah, boye. Ya Charlie, bonjour. Ouais, bonjour. Ya Charlie, moi un mot na lipekapeka oyo auti koperdre papa na ye. Mes condoléances na ndeko na ngai Kipekapeka po atikaka biso, biso tozalaka toujours nsima na ye. Babi moninga malamu bayebaki na ntango ya pasi. Merci beaucoup. Toza awa na bacomédien oyo bino bomoni bazali awa, oyo baye kokabola mawa na lipekapeka. Koma makambo mpe banda ande koya. Top na top, abi akomi na nini o? Alo, mama makambo. Tala, ya place oza, yaka noka na morgue, totemina finance elwana pekapeka na Congo d'or. Eh, yaka. Ade komi wana. Aza ne pa moto. Tozela ya kotokota. Nayebisaki bino deja bakomedi oyo tokozala na bango bokomona. Mata Bade akomi na nini? Kota mapoto. Awa tozokende mpo tokende na mort kuna place kuna ezali. Mama Makambo, bonjour. Bonjour. Boni yo. Tomoni yo awa na matanga awa. Mawa oyo kokabola na mwana no pekos ya liloba ya malamu nini okoki koloba? Ah, mwana nga eloko na koloba kaka Bible elobi toseka na baoyo baza koseka, tolela na baoyo baza kolela. Toya awa mpo tosunga ndeko na biso kipekapeka akufeli papa être très cher oyo akufeli. Nzambe abondisa libota wana. Biso ata tolobi soki Nzambe abondisi te eza mpasi. To accompagne moninga na morgue awa soki tokei toki tokoli papa topalangana wana toza biso ebele. Donc mwana bana kotanga moko moko toleki ebele. Mais boleki ebele te, il faut tozalaka clair na makambo. Boya ba comédien. Awa tomoni kaka ke pluriel ezalaka na combien na 3. Ete ebandaka mais ba comédien boza sur 50 000 personnes. Mais na 50 000 personnes awa tomoni kaka ya Charlie Vie de loin, tomoni kaka ya Bouyi, tomoni Maviokele. Ozomona. Mwana ngai yo otangi baoyo bakombo oyebe bongo baoyo oyebi bakombo te bango mpe bazali awa. So tobi tobana kolekisa moko moko bana otanga kombo tokokoma ata 20 eza deja ebele. Bato mosusu bazwaka matanga mpe azwi trois artiste te, mais biso baoyo tanke mama mokolo toka kozanga na matanga ya bato te. Malamu nazanga nanga na feti na matanga. Mais tomona mpe bakodiaso botiaka nayebi te na pekosi kodiaso ezali. Bon, nayebi moto asimbi kaye te, ngai nakopesa na ndenge na ngai, bubi akopesa na ndenge na ye. Moto asimbi kaye, bango moko bayebi ndenge bakosala. Mpo na biso toza direct. Ok, merci beaucoup mama Makambo. En tout cas, ya Bouyi Paza wana Irène. Irène, balobi mwasi kitoko, ozala nde kitoko boye. Irène, boni? Bien. Tomoni yo na matanga awa ya Pekos. Etaki ndeko na yo, bobanda mpe kala eh? Eh, tobanda kala ba souvenir ma ya peka oyo touti mosika, tobanda kala tongo, tobanda kala ya peka ya tongo, tobandi kala baka nde mona ba na ba Charlie Nongi, ba Gelo Maviokele, donc mama makambo tala kaka bolingo. So oza bolingo te, oya te. Ya solo, so oza bolingo te, oya te. Toya, toye awa ya solo. Remy, so toye te parce que bolingo eza. Remy, so toye parce que bolingo eza. So bolingo ezalaki te, yo oyebi. Toya te, yo mpe so Remy, so ozali na bolingo te, Remy, yo mpo oye te. Toya mpo bolingo eza, aza ndeko na biso, mpasi oyo aza nango tolingi tokabola na biso. Tosekaka kaka te, mais na mawa moninga biso nyonso tozala mpe na mawa. Mais Irène, boyebi bozalaka bacomédie ebele. Ekosi baza moto ya kala. Toza na comédie ebele. Mais na matanga tozomona nombre kaka mingi mingi oyo bozalaka na ye na nzonzi. Biso omoni bamisusu, omoni bamatanga nde tokoma biso wana, biso balendi lendi na biso, bamisusu baa na mosala. So ezalaki dimanche peut-être après baeglise e biso bato. Mais na groupe nde ndenge bino moko bacomédien bolobaka ke soki moto akufeli première ya papa aza lokola première, bostopaka mwa makambo ebele mpona koya kolanda ndeko, bopartage mawa na ye. Bon, nga na ye mpo naza na tournage te, mais na bino banda no ah, soki awa na sisi ah, nde baotombola kaka corps ya papa ekei nde bato bakoke cimetière, na oke cimetière te, nazongi na mosala place. Bon, bandeko mosusu nayebi tele mosusu bango mpe baa na. Baoccupation na bango ebele ebele, yango bamonani. Mais tokolanda kaka na te kinga na ye te po ani kinga na ye te po ani videre aye déjà, Maviokele aye déjà, Buibui aye déjà, Makambo aye déjà, Papa Sano aye déjà. Donc biso baoyo toye déjà, toyokabola kaka. Remi Kofodo aye déjà. Merci beaucoup. Maviokele, bonjour. Ouais, bonjour. Boni? Calme. Nayebi te, tomoni yo awa, toyokabola mawa na ndeko na yo Pekapeka. Nayebi te ya malamu nini okoki koloba na ye. Toyokabola mawa, yoyebi kaka Bible elobi balela na bango, tolela na bango bazolela, toseka mpe na bango bazoseka. Donc toyolela Pekosi, ndeko na biso akufelaki papa. Yango raison tozaleli awa. Donc toyokabola mawa na ndeko na biso. Raison, mais ya Mavio, bozala ebele makasi bacomédien, mais nombre tomoni awa, nayebi te, ezaka nombre namonaka mpe bino bokangamaka mingi na ye, ezaka bino nde bolandi ye. Po bacomédien baza ebele, Lipekapeka mpasa moto ayebani makasi, atravailla mpe nzonzi nkala na baproducteur mpe ebele mpe tokomona baprésence na bango awa mpo akufeli nde papa. Quant à moi, mpena na condamner baninga te, na kopesa bango mpe raison te, parce que bamisusu bayebi information ya mosusu, baza na nzela, bamisusu mpe balalaki awa na ntongo, bazwi temps koya te. Moto alalaki awa ezalaki Niko Shege. Te, balobi Niko Shege oyo bato baoloba, me bamoni. Ngambo mpe nazalaki. Yo mpo olalaki awa. Niko Shege. Neti Shege akoka kosuka kaka na kolala te, mpo aexploitaki Pekapeka oyo, aexploitaki Pekapeka oyo na vie na ye. Donc Shege akokaki kolala kaka ata akei na momo mpe akoka kozala. Donc baexploitana makambo, exploite mpena. Bon, raison kaka nakopesa, bamisusu mpe ya mosusu baya na banzela, bamisusu mpe bazwi baempêchement. Matanga eza kaka moko te, oyebi souvent biso na Kini. Niveau Shege exploitelaki Pekapeka, soki ezalaki nga Shege na cercueil na se, batie papa likolo, batie na mwana soso atondi na bimiseli mama ne. Merci beaucoup. En tout cas, toza pena na baartiste oyo bino bomoni baprésence na bango awa. Toza na ya Charlie Vie de loin, toza na Maviokele, toza na ya Bui, mama Makambo azali awa, bacomédien mpe bazali awa, ekipe ya ye moko bazali. En tout cas, tozali awa, omona mpena bato bazali zali awa. Ka nde kovodo nayebisaka bino, eza kisongisongi te, mais tozolakisa bandeko bazali. Mama Makambo, mama ya baleki, mama ya bana, ya bakoko. Ok, toza mpena awa, totala sikoyo bandeko mosusu mpe aoya, toyeba ndenge ya kokabolama. Neti courage baoyebi so osala nango. Deo. Oyo nalali. Déjà filmé te. Yo mpo bofilme elongo, bofilme na mokolo ekosi baluka. Ipekapeka tia boye. Yo kuna après. Zela zela mama. Te, ezala boye. Pekos, ezala boye mpona lumière. Na kati deja naazela asala maonga muzu nga mpe na zela nga mpe na bandelaki awa. Pardon, nazongisa. C'est papa, toza ti otya direct mais ate okokotana mpe ya Pekos. Ouais, bonjour, boni santé. Santé eza bien te. Peka, bonjour, mes condoléances. Ya Pekos, bacourage ebele. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup ya Pekos. En tout cas, nayambaki yo na émission, tozalaki na yo, tokabolaki mawa nde tolela ndenge tozalaki na yo. En tout cas, les deux olobaki nanga mpe nayebi soki oke présence yango ekozala oyo topartageaka mawa, tolelaka na bato bazolela. En tout cas, le même jour nayaki, natunaki yo par rapport ya bandeko na yo vie, obaki ke nanu otalela bango te, mais awa tozwi bainterview ya président Charlie Vie de loin, tozwi ya Bui, mama Makambo, Aviokele. Tomoni bandeko bamonani oyo baye kolela na yo, mais mingi mingi toye komona bandeko wana kaka baoyo bobandaki na bango mpe na banzonzingi oyo bozalaka na bango. Nayebi te na bacomédien ozalaka na problème na bacomédien ou bien mwa rando moko ekota entre bino na bino, mwa problème na bandeko na yo, na bacollègue na yo, mwa likambo ezali? Te, naza likambo te, Kokodor. Mais mpo tomonaka bandeko batelemaka ndeti yo okufeli première. Première eza deya papa, aza pa ya liboso oyo tomonaka bacomédien bazalaki bakoki kostope batournage mpo na koya kokabola mawa. Mais epai ya Pekosa awa tomoni kaka mwa keke bateti oyo ozalaka na bango bien, mais tomoni bandeko ebele te, mpo bacomédien boza ebele. Pourtant tolobi boza ebele, boza ebele, mais na nombre tozalaka pas même 10. Nayebi te, yo na bandeko na yo courant elekaka te, mpo nazelaki namona ata bacotisation nde basengaka. Totuni mama makambo, mama makambo abi nono, ya ye na ndenge na ye, apesa na ndenge na ye, moto na moto na ndenge na ye. Nayebi te, olobelaki yango te, yo moko osalaki yango en privé? Non. Ou bien opartageaki mpe message na bandeko na yo mosusu? Asalaki yango en privé te. Okabolaki balien par-ci par-là, bamessage mpe nakabolaki kabolaki. Bato misusu mpe tanto baza na nzela, ezala mama Epela mpo abengi nga, namoni aza na nzela. Keke bato misusu bakomeli komeli nga teke baza na nzela. Baza na nzela, ok, merci beaucoup. En tout cas toza mpenza na Pekosi na lipekapeka awa. Tokozwa yo mpe nanu mwa ndambu, me opema nanu, totala bandeko mosusu mpe bazali awa, tokozongela yo. Asali ndenge eloko te, kokomoneka motema na ngai ebebi. Molumba ye wana ya nsima. Mulumba aza, tumbatumba aza. Ah, na morgue asa ata kalinga kalinga, tumba tumba, milinga. Kalinga kalinga. Mwana masiki tozali awa, oyo eza nzela masiki ezali na Selemba. Baokanga bakamera yo, bonjour. Aza mpe na boki mosusu ake makambo na ye, neti tumba tumba wapi we tumba tumba kokana mingi te baomema we tumba. Naobenge na telefone, naoloba naobonga te, naobenge na telefone, naobenga. Ya boye nazwi place moko, lobi kena bamisusu bamona kote oyo eza likolo, mais nayebi te baproduction mosusu, baartiste bazango na Bakongo nde balekaka nzela oyo. Balekaka nzela oyo, oui, balekaka nzela oyo. Ya buyi, okei mpe bien. Est ce que soki ndeko na yo aza ata na bibwa, ata na kati, soki akufeli, koolanda ye te? Po eza na bibwa, nayebi te. Mama makambo aza kutu mama mokolo, mais tomoni mama makambo ndenge nini. Parce que nayebi mpasi ya kokufela, nayebi mutu nyonso ayebaka mpasi ya kokufela, ozala nde na vraiment. Mama oyo bena naloba te, mpo mama aza remi, nalobaki avant. Avant kuta ya, oui. Mpo nga nango nde bato biso mbaye moto yaki. Bato ya liboso. Makambo bato nyonso bayokutanga na toloba tonga na yo avant makambo wana, nayebisaki oni makambo mama na aka na bolingo yango, Nzambe efo batela. Sikoyo mali chance na ngai, navandaka na Victoire te, na Gombe te, na bacommune oyo bato balingaka. Nga avandaka na Makala Ngunza, ese mokolo na kokufa bakoya? Baya te. Mpona Makala, po eza na Il faut koya kolakisa bolingo, faut kolakisa bolingo, faut kolakisa bolingo. Mais ça fait mal, esalaka mpasi makasi. Maa makambo na moment oyo esu enge esala epe bien ntango amona bino bacollègue na ye boye ebele. Ata azalaki na souci ya makasi, omona. Nayebi kuna makambo yango tooloba. Mais mpo tomonaka bato mosusu bokendaka. Awa kadi yombe ezobima, tokende kuna te, aza moto ya bosika. Tozala. Esu kadi bosenga tenere yango wana. Wana nayebi te. Ezalaka. Eza pasi. Ya pasi, merci. Mais boccupation bino moko boloba na biso ke botiaka numero 1 première pas ezalaka ya papa na mama na yaya na ndeko. Mais sikoyo ya yeye eza papa. Papa oyo aboti pekos. Azanga na matanga te. Ayaka. Selema eza na kati ya centre, eza centre ville, eza mosika te, eza na mboka. Bongo bango bavandaka na bamatadi kibala na suka bamatadi kibala kuna bazanga na Kinshasa. Toyebi te nini bayeli te. Etake mama omonango mabe be malamu. Atake mama namoni yango kaka normal mpo toza na mokili. Mokili eza mbila ekelaka moni mbila mbila ekelaka partout epuis matanga bapesela yango moto invitation te ezwa invitation ke nakufelaki mpona porte batala invitation noke aza invité tokoti te matanga bapesela yango invitation te matanga place nyonso ekuta soki okuta sango wana omona matanga ya nango likambo ya discipline nosano ngai eza kaka oyo alandaka moto alanda oyo alandaka neti peka matanga liboso te azwa yango matanga moso akufelaka oyo tozala na yo ezalaka soki toyaka tozalaka mpe nga na makambo mpe kaka tozangaka te na sebo matanga mo peka akufela ezala banani oyo ezala ezala mwana oyo ezala na sebo noko na bango noko na bango me tolandaka te mais wana quand même bato bayaka. Bato bayaka te kaka te. So quand même bino moko bomonaki bomonaki kokabola ezali pa bacomédien. Tokokabwana te, kokaboli mpe eza nango te, mais moto na moto aza na makambo na ye. Po ngwibi yango nalobi te, mbila etelaka parti, toza bato mai na makila, donc bon, point d'interrogation. Merci beaucoup akor mpe ya bui na mama makambo baza na balobi ke tozozela bandeko baoya tomona bango mpe comme ça ke bafani babone bandeko na biso tu bomona bango bazali bomona bango bomona bango mpenza. Merci eh, beaucoup. Mama na ngai ye. Maviokele, amiata maviokele. Makambo ekokende. Mokonzi aza, mokonzi aza, mokonzi. Aya ata na mois d'artiste 3 lelo napesi bango deja position, après tosoli ntango bokoma, après tokembala moko. Bakolemba bafoto, akolemba bafoto, akolemba soki alandi. Bakangaka po antie jamais. Kandi kovodo nayebisaka bino, antuka ya koloba ezali po soki esengi toloba, tokoloba yango, mpo tokoloba yango soki esengi toloba. En tout cas, bacomédien, Kovodor alingaka bino mingi, Kovodor alobelaka bino. Omimona nde na miplace numéro 1 journaliste oyo naodefendre bacomédien, mais na bamoment ya boye, en tout cas, ça fait mal, esalaka mpasi, esalaka mpasi makasi. Bacomédien toza ba 1000 personnes, toza ebele, mais na ebele awa na bato balandi lipekapeka, tokoki pas même 10 personnes. So 10 personnes wana, bolingo biso tolinga tokabola na bino, tokabola ngo ndenge nini? Autant toloba bolingo, ifo tolakisa bolingo na bamoma oyo moninga aza na likambo, na bamoma oyo moninga akufeli papa na ye, atali boye, ah, bandeko na nga boye balandi nga, en epesaka moninga mwa bacourage. Ozomona, so na moma oyo biso tu tomonana te, biso tu boye toboyaka te, ezalaka mabe te. Ya Charlie Videlo aza wana, mama nani? Makambo. Makambo azali wana, ya Buya aza wana, Maviokele aza wana. En tout cas, balobi mame Pela aza libanda. Babi, en fait, tozotala te, botala ata bino moko nano na motu loka niveau lipekapeka, tosalaka basambla te na niveau motu lokola lipekapeka. Esi aza motu moko tokoki kolela ye na 7 personnes, akoki kolela papa na ye na bacollègue na ye na bandeko na mosala na 7 personnes na pamba, mpo toza ebele. Tokozwa raison nini? Po raison tozwaka ke na après oyo nga na koluka tumbatumba, po tumbatumba nde talandaka na premier degré ya mutu, tolandaka ye. Ya Gabi ayebi ke bomonaka so Gabi, Gabriel tumbatumba aza wana, Remi Kovodor aza wana, mais awa toomona ke 7 personnes, soki ba 8 personnes, na 8 personnes wana, est ce que ndeko na biso akufeli papa, ndeko na biso oyo aza na douleur, ndeko na biso oyo aza na mpasi na motema? En tout cas, bandeko na nga, tomeka nanu kochange, tomeka nanu, tomeka nanu. En tout cas, ça fait mal, ezali mpena esala mpasi. Ebongaka ye mpe boye ayoki ata mwa 20 personnes, 30 personnes, bandeko na ye balandi ye. En tout cas, esalaka bien, esalaka bien. Oyo ye moko abinanga akovo, me bandeko na yango nombre kaka nyonso tu yango oyo omonake moto alobi yango na mwa mpasi moko na motema, mpo ayebi ke ye mpe alandaka, ye mpe alandaka. Poso tolobi ke Pekosi alandaka te, seke tokosi, mpo ngai nakokota na chaîne na nga, nabandi kotala bamatanga oyo na filma, namona mpe elongi ya Pekosi. Aza moto akoki kozanga na mibale, misato, mais tant toyebi ke déjà motu wana alandaka, faut toya kopartage mawa na motu wana, il faut toya kokabola mawa na motu wana. Baartiste toza ebele makasi. Poso nalobi tobanda kotanga bakombo, en tout cas toza ebele ya ebele, mais na moment ngo yango oyo tolasaka bolingo na biso. Eya te kaka ke feti boye, biso wana tokumbani tokei, o libala boye tokumbani tokei, anniversaire totondi te, mais na bamoment oyo moninga aza na mpasi, aza na douleur, il faut toya tokabola na moninga, il faut toya tokabola na moninga. Mais ntango Remi Kovodon alobaka yango bien, naza wana mpona kodefendre bacomédien, mais naza wana mpe so bacomédien basali mo erreur, naza wana mpona kozonga koexplike bandeko na biso ke quand même place oyo bokendaki mabe, place oyo bosalaki mabe. Tomoni mutu nyonso to akufelaka mama, papa, yaya, tolandaka, tolandaka, tozalaka wana ebele ya ebele. Mais kotala Pekosi boye, nombre oyo tozali, en tout cas nayebi te. Oyo biso bolobi Remi Kovodor okosaka te, ka nde nayebisaka bino. Nayaki awa, ngai na ya Bui tokomaki bato ya liboso. Président Vie de Loin aye, toyambi ye, Maviokela ye, toyambi ye, mama Makambo aye, toyambi ye, bato tu toyambi. Bozomona, bozomona ke nombre tozali awa. Mais soki tolobi kaka, mais ebele ya koloba eza te. Totala nano libanda nde corps ezobima, nde balobi bandeko mosusu baza libanda. Tokoverifie, toyeba bandeko nini baza libanda, comme ça ke bokomona Kovodor suite na ngai na kopesa, mpo nazanga na nga vérité, mpo nayambaki Pekosi. Pekosi esalaki ye mpasi banda akufeli, amoni bandeko na ye te, bacollègue na ye te balandi ye. Tobandaki kozela na moment oyo ebembe kobima insusu, bacomédien tokoya, mais na moment yango naomona nombre tozali awa, comme ça ke ya koloba eza ebele. Kovodor na koloba, mais tozela tobima libanda, toyeba nani aza libanda, ndeko nini aza libanda, comme ça ke tokoyeba nyonso tu ndenge ezoleka. Nde Kovodor na lobaka bino ke naka songisongi ya internet, mais nalingaka bacomédien mingi. baza ya ngai, bango nde basalaka fiere ya Remy Kovo d'or. Yango wana nde bomoni tozali, bomoni bandeko bazali, baartiste bazali wana, ya Pekos azali oyo auti koperdre papa na ye. En tout cas toza na kati tokokabola mawa ti na suka, tokoyeba bilongi nini eyaki, oyo nini eyaki te, comme ça ke totambwisa kamera na biso. Ekomi arrivé ya corps ya mobimba papa, tokomona lisusu te na se na ntango oyo. Bana poto, bana monde entier, boza ndeleke bokolanda événement ya ebembe ya papa na biso, papa ya papa Peka autotika biso. Moma oyo corps engobima na morgue ya sanatorium de Kinshasa, ezokende na Lingadi. Banzi boza branché, bozolanda deja kala mingi te, bozomona deja corps na corbillard ezobima. Biso Kinshasa ekoma wenda mbala moko, donc wenda wa vimba ezoleka na RV. Yango wana concernant ba coronavirus nde yango ezosala kozala deja branché. Corps yango wana deja ezolela, corbillard, pardon, yango ezolela, ezobima deja mpona kokende. Merci na mama Gwani Matota. Pekapeka yeyo omoni ye na kokodo naosala mosala ya kokabola mawa. Merci beaucoup. Awa tozokoma malembe malembe kaka tozokende place Ongande charge makambo nyonso.